Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais. Tous à la fière, Yakozala Africain. Tous à la na bomoko, poto tonga mboka, pona biso, na bana na biso. Voilà. Bonjour, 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 bonsoir. J'espère que nous vous allez bien. La grande famille, j'espère que nous vous allez bien. Bissoupé par la grâce de Dieu, ça va. Kota aimé partager. Ceux qui n'ont s'abonné, s'abonner et que ça l'a vraiment bissou bien makasi. Et ça vraiment bissou bien, merci. Merci na bande konyo so baza ko komela bissou ba obenga ba bazo considérer musala na bissou vraiment, je vous dis merci sincèrement vraiment nzambe nanga asanini apamboelanga bino pona na moni vraiment bolingo, on est ensemble quoi, we are together. Voilà. Quand tu as aimé la grande famille, famille Libota, shalom. Ma grande famille, ma famille du cœur, shalom. Les péchalov, bah bisous, bah bonjour, bah bonsoir. La Chine, on est ensemble. Les locaux en matière ya mami, fonaya. Voilà. La grande famille, beaucoup t'en beau aimer, beau partager. Famille Libota, je crois l'obi total qui 7e épisode, il y a film na biso, il y a Mia Kupa. Na belle vie télévision et ratakate toujours. Je crois tout monaki libala ya Cardozo et Sili. Vous pesinga raison. La grande famille na lobaki ke non libala Cardozo oyo kolandana na titre ya filme kuna Cardozo azokende. Il y a un problème. Peut-être Cardozo il faut siko asanini asale la titre. Titre za nini? Titre za reconnaître ba tort na yo et au salanini otubela toyebite Patrick amona kinini boko menana nunga na sekuna boko menanga na commentaire Patrick amona kinini na nzoto ya Cardozo ngai lorsque na moni place wana nga kuna maele nange kindaki ou encore ndenge moi je pensais na lobaki ke non bolimbisa ngai. Vous savez, parfois, ezana basi mususu encore pe mibali mususu bazalaka na deux trucs pour comprendre kaka. Abotama bongo, abotama na makamno so na mibali. Na ebité. Soki nde o Patrick amonaki po ngande bongo nga na raisonaki. Patrick amonaki nini po aboya mbala moko Cardozo. Sikoyo oyo amonaki, c'était spirituel ou encore ezalaki physique. Cardozo bachaki e kocha ya keno na molimo ya moko azomi mona te parce que Cardozo atikalaki kidiba comme si ya yebi eloko te oyo mobali amoni ngana bino to yebite parce que Patrick muto amonaki mais Cardozo façon ye agisaki autant on dirait que non Cardozo ye pour elle azomi mona normal. Azomimona normal. Maintenant, moi, je me demande, Cardozo, azalaka na vie, ya banani, ya ba Marie-Jeanne Bololé, nde nazotuna. Parce que Mimika Bongope, ye pas azana jeo, azana nini na vie wana, non ye bate ceux qui bozo comprendre. Siko banzela wana. Ngana zo yebate Cardozo il faut à reconnaître tort nae à sanini à tubela. Patrick amona kinini. Patrick amona kinini. Prière ya maman étoile na papa Serge. Et ko sala. Cardozo azana nini na nzoto na ye. Eze loko moko ya keno ya kindoki kaka bachaki balobi keno ndoko akena libala nenka ba famille yango ya ba africain zalaka akena libala tango mobali ya koluka ye amona kaka loko moko aboy comme ça libala si langa na bino to yebite etamboli pe ya Cardozo
toyebite. Ce qui bolandi, ba conseil au papa Serge Abandai kopé ça y bo sentir que non, encore bo mona que non, c'est comme si Cardozo, elle était moins sérieuse et l'eau mora bongo. Wana ça juste ba penser nanga parce que ba film peza ya belle vie to tapaka penza te. Parce que ba idée ne zaka très fort alors na yebite bino bo komelanga kaka na commentaire. Comme ça, na poko alelo na 8e épisode to koyeba sort ya Cardozo, c'est quoi? Elle doit confesser. Encore à Salaki kaka semblant ya koloba, c'est comme si ya yebi l'autre côté ou comment. Nanzoto na Patrick Amuna inini ngana bino to yebite bo komelanga kuna na commentaire. Toke na ngambo ya Vini na Sylvie, mama top aboyi Sylvie. Place na siko ngana zo comprendre te. Place wana mama top na papa JR bakenda na mboka. Baebisa bango keno fi yango oyo ba nani la rock asoki la rock nani la rock asaki nini a deviergeaki ou encore a bebisa ki a ninia ki na boy ko tanga kombo parce que YouTube oyo katanga ya asa zongi na mboka asa zongi akekin aza na mboka te et puis batika ye na zemi abota mapasa bango bazata na réflexion wana te ya koloba parce que Vini azolo bango ya koloba keno auta na ina mboka za na bana nemi balé voilà mais il fallait ticker bango non. Attendons voir c'est quoi l'histoire. Attendons voir c'est quoi l'histoire parce que maman top déjà a boyé. Mais Vini a salingi kaka. Attendons voir. Place na pesa nga passe pesa nga mawa. Nzambe nga yango mona ka mutu mususu boya lekana na bakawana akoloba na ete secret na ye akufa nango kaka na mutema po ebike non peut-être tangu na oloba ba ko rejeter nga et voilà po mama na ekutu mama ani aloba ki pourquoi kendaki kuno kepe na bana. Alors attendons voir lisusu toke susu na tableau ya nani na monika tableau wana ndezaki vraiment makasi mingi tableau wana vraiment ndezaki vraiment makasi mingi. Et total à l'élo filmé na ebité l'élo tokotala 8e épisode to ebité soko e o mema biso na 10e et o mema biso na 12e to ebité mais tozala wana ebele bande ko bozela nanu totala natala nanu ba vie ke boni belle vie télévision kamie toke 7e épisode to lali na 31 Zambie na bon moy. 7e épisode tolala ki na 31. Bokota nan bande quoi. Boyoki nde na lobby. 7e tolala ki na 31, 6e 42, 5e 50, 4e 54, 3e 61, 2e 70 et enfin première ekangi 100K après combien de jours? Après 6 jours. Il n'y a rien à féliciter awa. Il faut féliciter pour ezate. Il faut féliciter ezate pour tout ça les l'autre côté. 6 jours. Dès to kangisi premier épisode 100. Eza na sens te. Ata bozo koma ke non maman bébé se ba filmer ko talema non. Ata ba o ba tala kana retard. Bande ko ekenda kaka. Botika ko pesa raison, botika ko se consoler. Bozala ka na bitambola tambola kuna baloba ki basalaki. Donc il y a bino ezane loko mo ki kolekela bino te atanga mama bébé sene na travailler sur les réseaux sociaux ezana ba matière mususu il faut eye penza boye na lobi non na zapango mais so ina beti yango pe no bat ba otalango comme pour dire que non nyonso ezaka ya kotala te nyonso peza ya kolobela te nyonso eza ya kotala te nyonso eza ya koyoka te nyonso peza ya kolobela te comme est-ce que bino bozo zanga ko chelo kwana na kati na bino. Vous pouvez sa raison te que non ya koloba que non bazotala nanu sœur Marie-Hélène. Non, eza raison te. Poani neti film ya sœur Marie to betaka premier épisode to betango déjà na 50. Deuxième jour boy pas to kangisa 100. Wana eza raison te bandeko bozotala kaka nde film te. Bozotala film te. Bota film te. Voilà. Ngana au CCPT ya kubeta c'était sur ba vie ya ba film toujours tala et nous avons toujours ce qui botali na lo ba botali neti oyo 100K premier épisode 6 jours ils ont make sense te na bino batona bo koma ke no to tala bo boy to tala boy malembe non
kaka bino peut-être soki Belvie alobi ke no bozalaka awa kaka soki dimanche awa namonaki bato lelo Belvie alalisi biso nzala, Belvie alalisi biso nzala. Soki batieli bino siko bozotala te. La grande famille boniko bozongisa basansi kosala bien. Alors toza wana mpona Belvie télévision, toza wana mpona Poutine, toza wana mpona kosoutenir ye na moment nyonso. Toza wana mpona ye. Alors bo aimer bo partager, toza lisusu wana ebele na pourquoi na 8e épisode total la Cardozo eza nini yango. Il faut tout bila. Pour nga j'ai dit kolanda na titre Cardozo, kolanda na titre Cardozo, il faut vraiment à reconnaître peut-être bator na yeba makamuna salaka. C'est pareil avec qui? Avec la rock, parce que la rock peut avec kakanazo tambola tambola bazot nini bazot tindika na wheelchair na la chaise roulante baké hôpital les autres de l'autre côté baké na ba prière pe bande ko ba bazot nini atubela. Alors c'est-à-dire que non kolana na titre na biso et pourquoi la paix Cardozo elle doit aussi reconnaître ses torts et kosa nini kutubela bongo te to jaliawa Patrick amonaki nini ngana bino to yebite bokomelanga kuna Cardozo dozo voilà 1000 esprits. Voilà la grande famille, je crois bomoni titre na biso bomoni photo ya miniature na lobaki na osese na makambo te parce na ba kanda alors bo supportenga na ba kanda bo supportenga ba yaya moko pe ya mikolo baza pe ba moins sérieuse ba yaya moko pe ya mikolo ozwa pembeni ya leki ponyonga leki ba yaya moko boy totala bango na ba groupe salongo ozo ya o mikitisi bien pa leki pa zo bengo ya Karine mais ozo ya ponyonga leki ozo ya peza ponyonga leki tiko boye bisanga Belvie ndenga zawana akopesa sous confiance na ba yaya. Vous êtes tous kaka ndenge moko tolo bango parce que muto kopesa confiance azate. Muto kopesa confiance azate. Nga kanda na ngai eza nini? Kanda na ngai eza ba dire, ba impolitesse so ebimaki na mutu oyo na mwana oyo ye Karine pala sa ki nini a valorisaki. C'est-à-dire que non akoti pe na makambo ango yaya. Awa ndeko ya na makambo te ke non na uti na famille ya Boyeje mes frères baza ba ingénieur baza ba nani mobali nanga famille ya belle famille nanga wana oye omoni yango te omoni yango te vide lo ezate awo omoni yango te parce que terrain wana okoti pika bino boza ba yaya moko ya koloba ke non eza kapasi ye bandeko wakende koloba ke non Karine pala asala mariage ya nini mariage de rêve c'est-à-dire que non jusque là boyebi mariage de rêve te mariage de rêve boyebi te soki na lobi na tia na ndenge mabete na loba penza ke non na mariage penza ya ke non na ba artiste comédienne tout o penza ezaki penza mariage de rêve donc yo loba ta ya Ariachou o penza ekufa pe meza mariage moko donc mariage moko nga na yeba Ariachou nde na moment mariage na ye na yeba na nga Ariachou te tellement mariage Ariachou to ko bande ezaki mariage de rêve oui parce que ba latisa ki bato ba super ezali ba maputa ya pakwa ya nini te ba super biso nyonso to mona ki mariage Ariachou siko ta bozolo ba mariage de rêve ya salo ya soirée ezaki ndenge nini nana boni boye to banda ko ya ko rappeler bino pe mariage de rêve mariage de rêve est-ce que bozo ba koloba tang bozo ba mariage de rêve ango salle kaka ya salle oyo ezaki soirée na mona ki na ngati ezaki kutu molili na kati présence kaka ya nana ketchup et mariage yango pe asalela ki yango nini toke epa itozonga parce que yena déjà zaki asami kotisa déjà na libala abota déjà na libala motema ya keto amoni baleki ba osala ba mariage tango azokendaka babaleki yango bazosala ba mariage yenda azolatisa bango azotongelaka bango babilamba muteme ezosuka ye muteme bane kosuka ye akende koto epa Naomi Barcelone ya alatisa atongela ye ake presque baleki ne nyonso na ba Ariachou nyonso wana bakendaka epa na ye po atongela bango babilamba
Na ba artiste comédien ba okyoza pardon ba okyoza ta 5 à 6 oyo na ba mariage na bango ba lukaye po atongela bango bilamba to banda o monango yesiko le moment na zo tongela ka bango bilamba zo assista ka ba mariage na ye na ba mariage na bango sinde place mutema keto e utaki donc bolobaki ya mariage de rêve boye baki teke no to ya o rappeler bino ya zaka mi kotisa déjà na libala te akota déjà na mariage na ndako libala abota déjà. Siko likamuni nango boya koloba mariage de rêve. Ya sale nini, ya sale na e poussa na tana sale oyo nani ya sala mariage, Ariachou. Oh. Ou bien bo sepe saka munoko. Mariage de rêve na âge nini. Na âge nini yango na boya ko betela batu mariage de rêve. Siko bino bolingi boza siko Karine Mpala, bo banda siko yo rando na ye na belle vie. Mais Karine Mpala, tu es une sœur, hein? Oza yaya tala terre kota. Tala terre kota. Tala terre kota moni na karoker wana. Loba kaka ba yini ya nani ya belle vie. Nde bazana sima na yo. Nde bo continuer na buzoba na karoker na normal boy jaja kutu. Mariage de rêve. Bandeko na il fallait que tu na sala analyse au lobby. Dimanche dans un kilo il fallait na sa na émission lobby. Dimanche dans un vraiment kilo ce kana uti église na kokaka lisute. Na vana kananga kaka mo na banjo ko répondre peut-être ba message ya kala. Dimanche dans un vraiment chaos sur na uti église. Et loko ya soit disant un mariage des rêves. Mariage des rêves nini. Sale nini. Ça na nous écoute na mukie. Siko zo sale oyo Ariachou asala. Ata sale ya siana na biso to ke pa itozonga. Ata sala siana na biso espace ezalaki. Hein? Donc boningi bo banda guerre ya bandi ko za passé. Po yé Karine Mpala. Ami kitisa aya pembeni ya belle vie. Toza la matière kaka ya koloba keno, la sœur elle est et donc azamu tema mabe. Quand na loba ki émission na nga mususu na lobi keno, aki mission. Bande ko sala peut-être ko zala na batu na yo lokola famille libota. Ko zala na batu na lokola la Chine. Ko zala peut-être na batu na lokola ba warrior. Ko zala na banani lokola banani affaire ba komo na bango za banani o. Na ba héritier za ko banani o. Est-ce que ye aolinga komi tchana ran wana? Yaya, sala ngo na ba propre effort na yo. Ya koya pembeni ya batu, ya koya odiembela na mission moko po bobo, yaya wane le karate po batu batimba. Batu batimba. Po eza pe pasi ke non, yo po sala troupe na yo za na batu, no eza pasi. Po na kotala yo boye, oza ne loko wana te. Oza ne loko wana te, yaya silama ko. Silama. Ndenge nzamba etale yo nzambe penza tandi yo kitoko. Nzamba tandi yo penza Karine Mpala. Nzamba tandi yo kitoko. Tala agi na yo. Do bino nyonso na ba mama telesi. Boza ba ndeke ya nani moko. Est-ce que vous avez temps? Ya omi tali nanu. Otali banda yo banda carrière na yo. Otali belle vie. Hein? Et puis belle vie abenga koko kaka ya Karine. Apé sa ko place ki ya. Sko bino boye bakate ke non mutu soki apé sur ki ya abengyo ya. Eza respect et puis respect na il faut la réciproque. Bino bokanisi peut-être que non, belle vie peut-être ndenge za na ba bitumbango na ba réseaux sociaux. Eza ba futilité a pamba. Bokanisi eza faiblesse na ye, eza faiblesse na ye te. Yo siko zo ya pembeni na yo zo nga so konza yo konze ndenge nini mutu azana batune déjà créa déjà batuna ye yo ko ya ko konze na likamuni na mutema mabe siko bato ebele bazo ya pembeni ya belle vie ya peut-être ya koloba keno azana faiblesse moko parce que elle est trop insultée sur les réseaux sociaux azana bitumba na ba artiste balingete bozo pembeni ne ana na sens wana non e olekate eza pe faiblesse te
boyeba ke no eza faiblesse te bozo tandama moko moko okozala bien na ye okoza pembeni na ye oza bien na ye te bon débarras parce que ye kutu aza machine aza cerveau moteur soki oyebi ke non okomelake bafilme te nga na omona ntina te bandeko boyeba bato mosusu bazala bongo amoni peut-être que non oza na faiblesse oza peut-être na ba problème moko boye et comme on dirait net faiblesse moko boye ya bo diembelaka wana te eza faiblesse te eza faiblesse te eza faiblesse te bandeko na yebisa bino ya solo pour elle ndenge azalaki na mission na ye azalaki nga nazala pembeni na ye peut-être na nsima na ye mpe baetaka famille libota kende kosala baaventure wana kuna epa babakwiti kende kosala aventure wana epa babakwiti awa eleka te la grande famille boyeme bopartage likambo ya mariage de rêve oyo totanga bamariage ya basiana oyo ezalaki mpe siana kutu mpe ya siana kutu eleki ya siana eleki yo kaka mpo obengisaki nana ketchup ya siana eleki na sale na yo kutu ezalaki molili bomona te bomonaki yango te sale ezalaki mwa molili yo moko nanu kuna matala na minuka libanda onre mino yango eleki ebele na munoko moye munoko yango ekanga eza te boni boye mariage des rêves Karine parle asalaki mariage c'est parce qu'amonaki baleki bazobala les fers na bazoya kosenga ya tongela bango alatisa bango motema ezosuka ye nga mpe kaka efo nasala mariage toyeba niti biso basi tozala bongo ti so oza na maîtrise de soi te oyo akeno wana abalinga mpe na bala est-ce que vous se rendre compte abalaki na age nini ou bien kobala yango ntango abalaki nde mbala moko akotaki libala amikotisa deja libala abota deja mama ndako boya koyebisa bato ke non oni soki tosali tobi toloba vérité c'est juste parce que abandaki kolatisa atongelaka bana oyo balaki lobi awo azotala ye wana motema ezosuka ye jalousie ezokota ye nga mpeka ifo balatisa nga lopete toya kobanda orapele bino faut arrêter un moment il faut arrêter un moment vraiment il faut arrêter un moment il faut arrêter soki bakobima koya su kofinga kaka yo mariage de rêve oyo ebandaki emataki ekitaki mariage de rêve nini yango wana na ya kokete mpe eleki ti toki epai tozo mpo nga namonaki yayo kaka namonaki kaka nani nana ketchup ya nana ketchup wana odusolaki kaka otindela mutu otindela invitation ya motema keto baleki bazobenga yo yaya tongela biso yaya latisa biso yo kuna jalousie cesse kape kaka nasala mariage ngape kaka nasala mariage après boya koyebisa bato ke non mariage de rêve ariacha koloba nini mariage ya ariacha ezalaki na palais du peuple bobosana ya siana kutu ezalaki mpe propre sale ezalaki kitoko espace nani lisusu mariage ne elekaki bosilama kona likambo ya mariage de rêve bosilama mpenza yeye azofofile na baleki mpo nini donc aniata baleki anyonga bana bino boyeba te bayaya bamikuli nde bo bazala soki surtout bana bana baetoile na bango ezobrile bango bazala mitema mabe azoya kaka mino libanda bomona ndire gentillesse mais soki bino keno mino wana nyonso libanda soki ozosekaseka nde gentillesse motema mabe ozalaki vrai te na belle vie eloko olukaki epa belle vie ozwi yango tomoni mpenza ke non mpenza ebakangi mpenza kraka eza wana oleka te otali yo moko gauche droite oningani obi awa te siko motema wana le cœur de l'homme
okoki kokangango te obimisi ya kobimisa sikoyo olo attaquer Belleville kaka direct oke na ba Marina laba yango moni bana bato balobaka keno ezaki plan déjà préféré abengisa mwana wana po ayebi keno Marina zalaka brutal et puis na moment wana elobi nani toyoki ya koloba keno akomaki très close na Marina ke Belleville. Comme pour dire que non, quelque part, ayeba qui déjà Marina koloba que non, Marina azana nini, azana ranking peut-être na moi non qui ko pe aussi c'est à partir de moi non. Donc et ça qui plan. Et ça qui plan. Pour bazaki penza na Marina penza ba koma ki close. Loko batu mususu mi tema mabe bazana ba karaoke wana so disant tozawa. Karaoke wana bo sangisa ka ba artiste. Ceux qui boko sangisa te tozana bino lisu na lisu. Po déjà yo ya yo so monani pezo za virus. Oza penza virus. Leader ango ya karaoke mutute virus. Siko ndenge mwana na bimia ya fingi. Tout ce qu'a l'obia na obeti ma ça la sortie médiatique. Ça la sortie médiatique qui n'est pas chroniqueur ya pamba pambo. Karine pala ne to yebi ngana yebi na ngayo na balobi ke so ko uta na V12 na yebi et pas ceux qui V12. Ngana yebi na ngayo kuna na groupe saloko. Ngana yebi na yebi na ngayo kuna. Na yebi na ngayo kuna. Est-ce que yo za muta ko ya ko ba chroniqueur ya CC ya pamba pambo ba o mema ba polémique ba yamba yo. Luka papi mboma to ndima yo ti. Ovanda pe na chaise au monde on dit donc yaya moko azana matalana yaya moko azana mutema ya keto na kati elle veut seulement se mêler na makamunyo so pas bima amonana to féliciter bali parti to féliciter penza bali parti na ba esengo franchement na lobiango ya solo na lobi penza yaya matalana Eba te que non muto matalana zara muto mutema mabe. Eba te matalana na tolo ba matalana tout le temps matalana. Sozo prouver débat. Mutema mabe ya keto. Pour matalana mususu yoki ozala kino eza loisir. Loisir ka ya muto loisir Pourquoi ba biso ba mususu toza obimi na moi obimi na église moi vidéo muke matalana moi na TikTok isali moi bien. Ya matalana ka na temps normal. Mais ya oyo. Keto. Ya jalousie. Mutema mbindo. Awa o lekate parce que ngana mona déjà kala dans la minute na bokenda kana Belleville na poto. Awa te o te. Il y a quelque chose là. Elle n'est pas vraie mais totalanana. Est-ce que ane sili te? Ya dans la vie atozana mutema mabe salangwe comme ata professionnel batu batimba te salo bien biso nyonso toza batu ki mutema mabe ezanga ate mais comme sango ki professionnel na sens moko boya propre okoti na terrain yango pika la grande famille aimez partager bon aimez vous partager. Et ça, biso bien. Et ça, vraiment, biso bien. Yaya Zoya pembeni ya baleki na mission. Aotala déjà pour elle, ça l'attaquer l'okwana ya koloba kenon, ben via ça na faiblesse parce que sur les réseaux sociaux, comédien, lingaka ete et tout. Yo siko sali net ko poussa na pa na e na esprit wana na idée wana koloba kenon la personne a na faiblesse. Non, aza na faiblesse te. Pour ceux qui azaki na faiblesse, mais là o koma ba film azo komate. To mi te mama binga déjà ma finga o kaka ba bimisa ki ya Belleville ate. Ngana finga ate mena oya ko recadrer yo. On zongi so kitoko za yaya, mi tia na place ki yaya. Awa mwana na eko finga wana oza na famille te belle famille no ebengi yo te, famille no ebengi yo te. Mobile no ebiso te makambo abimisi na munoko baleki no so diza ba ingénieur soki ba nani ana soki ba nani ana ba yoki yango te
Bayaya moko. Ye? La grande famille, vous aimez vous partager. Aimez partager. En tout cas, moi 3 minutes nanga. Mokili mabe. Binope. Écoute air nini nzambe nanga. Mokili mabe makasi. Na minicho, nani kosala confiance? Na mutu azoya vers yo ya koseka nzoka mobomi. Nzoka mobomi. Mabe. Mabe. Yaya silama. Yaya tiana se. Yaya silama. Tiana se. Tere okoti wana kitoko te. Okoti tina ba chroniqueur. Pose à la peine à Baoba pour défendre yo. Yaye, et sopi. Karine Pala, et sopi yo makasi. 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 Parce que moi, na wana, quand nenga lobaki ke non na lambisa bango na yebi bango ba artiste ba comédien na yebi bango na lambisa bango. Yo ka impolitesse. Na lambisa bango. Na yebi bango. Yaya lobi pe. A otanda yo. Lobi pe akotanda yo. Lobi penza akotanda yo kitoko. Bozela bandeko message moko. Lobi penza kaka ndenge aye kofinga wana soi-disant na zala na bango, na lambisa bango. Karine Pala, tu es sûr? Eloko ozo luka wana ya oyeba na lisusu. Na komba belle vie. Yaya, zonga simako, tala na simo talat. Omona bien. Olingo kota na terrain oyo. Et sopi o makasi na okyo bateno ekosopa yo. Ce qui na oloba keno ekosopa yo, c'est-à-dire que non olingi okende, mais yo soke déjà. C'est-à-dire que non essaie sopi yo. Il fallait ozala ta na image na ya koloba keno touti ko sala nani voyage ensemble et voilà. Tu es aussi consciente. Il y a voyage en ndenge bokendaki, ba séjour na bino, ndenge c'est pas ça. Tu es consciente. Alors yaya silama. Tala peuple, tala batu peut-être ba yamba ki bino na poto. Bosangana ki bino nyonso. Yokata bango soni. Yokata bango soni. Parce que poto okolinga okende kaka la makamuno kenda kaso ikosa nini wana. Yokata batu wana soni. Peut-être baza pe mikolo e pa belle vie, ba mikolo pe pa na yo. Yoka batu wana soni bokutana kili batu bosangisa ki bango na kati ya salle penza. Yoka bango soni ekosala yo bien. Kolinga te lobi okei ka batu wana nyonso bazaki na salle ba moni yo penza ba sali yo babeti yo kara. Eza propreté. Eza soni. Bozala ba vrai. Dis-toi aujourd'hui, ok, peut-être en France, na salle kane bozaki plus de 100 personnes. Bêtise, ba monio, ba peso kutu na mbotete. Dis-toi, au monite que non, yo moko baby sinzela no apoto. Yango bino mayele kendaka wapi.
Boye ba ko protéger ba relation mususu te ya koloba awa penza na batela. Hey. Vous êtes prête ya ko nani ya ko indisa ya ko bebisa maye les alaka nango te ya koloba keno awa na zala na tchana nu frein. Respecta ta bato boya bayamba ki bino na poto respecta ta bango. Po lobi atoke na poto bokuta na bopesa na mbote. Hey, hey, c'est grave, hein? C'est vraiment grave. Non, la belle, vitala ka batu. Na peso ka sala na nebo zayi kuna liboso yo na belle, vitala ka sala na nyonso. Et puis bêtise auto yo ki oyo. Lobi oke poto yo moko, ba moni ba sali yo semblant. Po ba ko tia bouton déjà. O bando kende poto che mutu na se, hein? Ok, peut-être spectacle no bato ba boy ko kende ko kota na spectacle no pona makambo. Bisous bye là-bas. Je vous aime la grande famille Tokutani. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, yakoza la Congolais. Tous à la fière, yakoza la Africain. Tous à la na bomoko, poto tonga mboka, pona biso, na banda na biso.